fait beaucoup. On a dit aux musiciens et aux musiciens. Nazali on a groupe nanga vie nanga. OK ka ko mo reparti. Non, abenginga. Okibanga mtabenga wa convoquer na bureau. Nazo ya bo toyeti nakuti vie na studio. Oyo ka iloko na. Na okya. Basa iloko pi bongo ya osango lo ngabite na osango siko. Na bete on kamba mona leki. Via pesa ngaka bakumu na utia. Dampela ba Orelina Yolande na che. Orelina Yolande oye. Bino base kampela e. Kina lonzo kaolo na mbeleli sanoe. Mama e ay moko lele ayo mauma 5 ou 10. Na basi c'est mon Clay. Oui. Aye ne mta isi bisoke. To na jomo abeta ka dekuna. To ba to keno lukai. Wana ni Roi Pelé. Oh, Marie-Paul. Marie-Paul. Moto ya funa pese mboto ya solo. To kena oso ndo mukonzia. Boko zo yabe. Kota Selembao. Donc okese na bandal mais boko luka Marie-Paul na Selembao. Oui. To kena makolo na Clay. Na Rentoven. Wana sikwa Ibatina mina lala wapio osusu melenge okinonzoka ye yalo zizirira ye ibotina mikanga motema ye Azalia elaka onza komba o chifoena na e elaka onza komba o chifoena ne mila we atankala Jani azalaka mwana mokelelo akoma mwasi monene mombele zala na yo kimia Trevose Niatose Loris la congolaise dans l'au-delà Papa Wemba Kumanihe Sima wa makambe koma meke Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola. Mbote de bandingo so balanda biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV to yebisa bino. Merci na bino. Bo s'abonner massivement. Merci na partage na bino et puis grâce na bino mokili mobima. Oza arche de Noé. To yamba mutu nyonso waza na histoire na ye. Ata 10 personnes ba otala 5 personnes ba otala oza arche de Noé. Toza na boutique Andiris. Toza awa na avenue Joseph Dijon numéro 13. Boutique mo ya kitoko na si bomona to balansaka bino ba image ezana bilamba nyonso ezana. Ça peut conseiller à bière dans la cola de dans mariage et puis à la fête si ma comme belé Andiris na pesi mbote ce ali na moni malamo mado siki di moi sinzambe mbote ce ali vieux na ngadi bolombo greffe international vieux merci d'encouragement merci mon vieux na pesi mbote na Belgique wana connaît Daniel le force de frappe général patience na Kinshasa na opesa mbote na officier supérieur Mike Balosa dans mon konzi na Brazza sali mon konzi Gilda Sambeningeso des milliers mbote sous na Alba Mongolo wana grand frère propre ya Gilda Sambeningeso Andiri Sosokotaki Malili Kasanza oncle Alpha Karamba et matable tour moma acha movoto na pesi bino mbote to sangana ko sangana eleki ko kabona leona na sengo ko yamba grand frère na ngai na kombo ya Lozizi ya Paka donc kombo bana bandal kitambo ba congolais tout boyebi kombo mais ebele pe botami bokoye ba été yango to de to solo anaye boni kulutu Zizi lompaka elengi ya Zizi Lozizi Yampaka ouais on est en no propre pour ça ba sobriquet bende et ba sobriquet ka ba kongo pesa ah dans Lozizi et ça sobriquet Yampaka pe sobriquet bon no propre yani comment on se connaît comme na Armand ah comment on est Armand ouais et Yondo Bambongo ah oh non Armand Yondo Bambongo
Yondo Bambongo Armand bana bandal ba yebinga na kombo Armand bana bandal ba yebinga na kombo Armand donc vieux oza wandalwa nga mona bandal ndi baboma Tisinkini dona ma bandalungo donc natif bandal bandalungo ndi baboma 35 quoi à l'époque quoi Magoucho Sango vient en Sango bah c'est en tout cas merci à toi déjà na ba histoire bah na yabi 3 personnes ou 4 personnes ba découvrir on a bandi na retrouver na komono atanga na yeli susu na leki na yo papi kanyama atanga kombo na yo na yeli susu na yanki yo mutambunda donc wana okende na flocon na si beaucoup na bambunda na bino atanga kombo na yo moi biographie na yo ezala très important na ba ndeko yo ba yebité bien ba leki ba botami sima be bana et ça bien vraiment ouais ouais nga pesa nga plaisir on a lo bata merci c'est pas mes habitudes na koza wa makambongo alanga nzembo lo bana nzembo nga répondre nga nzembo oyo bayebinga na mbonda bato mingi bayebinga na mbonda solo bilo sisi ya mpaka mbonda ope bayebinga na ndule balobaka station Japan mais avant station Japan il y avait quelque chose ah ouais pour na komatina ba station Japan na outil déjà musika depuis 76 depuis 76 polo loza bana sikini bayebi yango baya bandu donc ba Ricardo Ilumbu bayebi ba makambo wana to betina baya bandu ngana yo kende les typhons del monde na Kitambo parce que kuna kuma makambo a contrat avec Beta Kumai grand mécène na kata Kitambo à l'époque wa Simba Mbonde do ya biso va de passer na groupe na il suffit 680 on évolue quoi que Zaiko donc ezaki écurie to rataka ba visa 80 na to zaki ma programmé mais ça qui neti est-ce que tout ça là pigeon ali kolo apumbwe donc rien na biom to salon pigeon ali kolo apumbwe kombe kanga pigeon to kanga ba pigeon donc ce que comme on a vu c'est normal hein. Encadrement absolu avec bah vie sacré bah j'étais toujours avec vie Espérance Ngaka donc il fallait qu'on vive parce que nous on jouait comme vivre la musique à l'époque ah donc moi so cri na bino na ba yo mi cri on sait ma na neni depuis ba neni biso ça en 79 79 de ba 80 qui vivre la musique je crois bien année 80 na ça cri na ngam na ça cri bon si côté on yo ka on a vivre papa et maman na ici fia na mona ici fia le collé donc et suis papa et mba je suis évolué ko bozi ba vie gina c'est mon école ça m'a plaisir ah ouais merci beaucoup wana okeso beti wana okeso beti o na beti siko na kata Kitambo wana tato longwe les types photos sali à tout casser blague à part na ba nani faut tanga ta moi que si jo owanga okanzo il tout tana les types font finoka Bama sebele ba fomalo après au sala qui na 82 mère na kufi j'ai tout arrêté na tiki donc na ko vendre na bano répéter ce qu'on a petit na ya quartier avec collégien a pc beauté collégien ya yebi akima mfana na ke wenge akima mfano akewenge na kanela gitilo mais petit na ngatozala na oui collège oui atanga pe mais avant kende abeke na osili atinde nga petit papi kanyams papi kanyams abetaka drum so abeti drum ma omona ba drum ngona masa na ye doki masa na yebi yake na guitare jona kuta ya so beta guitare ngabi yo beta guitare allez na pale tilelo ça n'a pas mis kanyams voilà petit na ngado tilelo oyo banzembo na ngatu na oyo obima mikolo ye na katiko azape jeune mo calme qui ouais, a c'est pas ya makama faniti papi kanyama hein so moni muta mobulu ye bana parler azai mobulu ouais c'était comme ça donc so moni muta droit d'un ce qui éducation to fura éducation na biso ouais ouais donc au monde na TV to reflecta ba éducation ba famille na biso bele éducation na biso ndengo kolela ndengo ngane nazala ka muto amuna ndenge na kolela ayebike armazala yekuto azala bo yo mote mutu so moni yo lubi azala ka bo c'est comme ça au monde na désordre de ba moyi la saka sika uta obangi boso bana osani ni obangi boso bana ya bimi yanki
C'est ça. Merci va surtout na poto makambo comme belé bon lycée bosanga na poto o lobe pe amutu ne moka bana bandiri si ba makambo na loba oyo donc plaisir à toi grand siko tant que celle qui est orchestre no wana non to na ma fétiche oui watu comme nanu raja kula non nanu te yeba station sami na 86 wana beto ma 82 tout que histoire ya china ba papi kanyam na sana bango na beta kana bango Don Camilo tina sali voyage na tikikini na ke basankus osongi vani kanga nyenge na ke uta tombo mer na nga po bakunda eko personnellement ouais sangalinga bongo nda ekela mer na miso donc na ke uta tombo mer na ko kuta groupe lokolela ngoma avec Motele Sinyoka wana swa nini wana 82 na kei fin décembre. Ce que la fin rendre hommage na mère na ngai na bengsi mbonda na moni ba yenga ba jeune moko ba bina danse swede na sa petit na ngaze tout le moto folo barade ya binote c'est tout le moto na kini liki jo akufa na bite so Motele si kolobora kufa ngana meme yango na groupe e fanzo bila vebe bisan la smith da manzika na meme yango kuna swede dans ce Suède olingi na kota Suède na ya kobima kuna e bande na ngoya ngwana ngata ona na ye na tiki danse na tiki na bavi na kei ta na zongi na kuti groupe Suède na kitambo na kuti ba nkite kota avec la danse Suède na kitambo kwa na kitambo yoto star de kaza na kwa mtasala boro na donc ameno après donc Camilo soke sargende ni ba ikomi Suède bon Suède kitambo super succès Suède donc super succès Suède ya kitambo ba Costa Rica est-ce que ba Costa Rica donc bazala kinga zala kité moi je travaille avec Don Camilo na répéter na Don Camilo so nga kende répéter bor ndenge nini yo ebika ndeto partagera akena ye donc Camilo azobeta kuna ngasko na ke historia place à Debaba El Shababa historia mulai oza histoire mulai to tiki no monda pe so kesko mbonda te wa kutu mbonda te nana mbonda te to beta ndule donc abila orchestre angeze maka mbonda te il faut yemba ndenge bashika ba ko yemba ba bon chanteur ouais ngana kesiko historia parce que le roi n'a pas de fadina koye bandeni terrain na ke chez des baba na basan kusuku na umera ouais na umera ka na saso ba inane na basan kusuku ouais ba 2 ans na umela na sala pe mouvement na basan kusuku bata basan kusuku ba ebi comment que c'est ni mon ama fétiche za icône na basan kusuku orchestre zala batango pe bazali bon no beta sikoka na basan kusuku ba bwende bilongo bo to beta kana baza na basan kusuka mouvement za kunati mbongo ezali makambo ebele bazali ebele petit elene il faut boloba ngo bino faut boloba oui na ba témoin bazali na ba histoire bazali na oloba ba histoire vrai fogo bater nanga mikolo azana kina uti basan kusuka benga inga ana katakini bazali ba obeta na bango tauna zongi sikoyo na ke historia mutamemanga bater na biso Bopol Chéri Bokoko batero Suède na Londres oui abenga to sa émission no pese mbote oui ana Londres ya très mystique yemta memanga kuna ya akoma beta kuna na historia ya beti stuka se ba orchestre belé c'est un musicien yeta na lo ba stuk atu kase na kata kitambo to zaina ye ouais to liki na télé na ye na année 80 to passé na télé na ye ouais na ye historia yemta memanga to serga neti ba 2 semaines na fondé donc de baba El Shababa personne ouais à quelque chose ça dans Tikibino biso de ne wada ya zuba instrument mwana na mwana bendana OK c'est kufi ngasko na ke dynamique acha paniki jo personne jo na bani pe répétition to zera mukubwa de bakula Jojo Bainge personnam Anibo donc ba Jolei ba te belé ba
manglota bastaccato na batterie je to que nous passer na télévision je mbuta muntu aya na ngiringiri na ngiringiri par sa grande sœur na ngai pasi bombuta sommet maman toujours namoni raja koti to mona na kala ona sali mouvement il faut ya na FCPT que na passer na télévision to leki yo ibane de na raja kula to koli yena batetela ngandi babon ye to beta ba musique ye drummer nga chanteur serait à voter vert oui voter vert serait bon Mobutu to beta la baraka to lati ba tenir Mobutu ya ba voter vert oui tant benga ya sali mouvement na ye mutu na oh bo siko kuna na lina kuna dimna ni kimasho kende de o intégrer des groupes na kota ki déjà ezo mo mikolo po bokutana ye na mbuta oui oui et ça moi mikolo ba un mois na comme na jour à sorti to kende ko passer na officiellement to passer na télé je mbuta muntu aya ko ngai ka sali mouvement ndenga isenga to kei ay singa yo mto beta musique kala benga ba lukena ba musicien mais na komi na kuti tatos tanfumu na mbuta muntu lero na ba komba mbuta te ba moni raja Roger po ya benga ka Armando to bandi pe répétition oh siko tikino dynamique mbalo natiki ngana otambola ngana yoka wana raja te mutu nanga oche siko po wana mutu nanga na zaina shwate bon siko reto veno kutaide wana vena pa na raja kula nakuta ye na chez zaina pa raja te to chez Tanfumu donc ok c'est na bino ma raja ina pa Tanfumu ye Tanfumu za ina donc baza ba collaborer ki na mbuta mutu basala mouvement parce que groupe mo ezalaka na ba vient na bango loza rudia oui lokole kufa bango ba leki bani basala bord mais loko bayoka na ite likolo kombo a loza rudia il faut bazongisa ba via kala pe ba ndo zonga raja linga yango na muka raja pété plan abeninga liboko toka zena biso ngamna yaki na ye na kepena nzembo to ako répéter oh dans le même jour côté ga okutimba la monpe désordre tokei na mbuta muntu o batikala ki basali mbata mbuta oui avec tatos Tanfumu ana mikili aebi so tika na mbuta muntu to bandire to bandi prestation lobby rentoyer barwa mantele batigele baye ba leaf ba gobi lokoni ba Angela leka du duché personnel donc to bandi pe mouvement muta oyemba te du tout bisum to oyemba na ba mabo ba Massa Mandela Nelson Mandela les samouraïs les plus dangereux na ba rento de to oyemba bo raja kula ina kolo mouvement ya vanega le teke staff ala sabiso ba pa ya danse ba encadrement kudi ambote ba makamutu bona comme ça chanter ngam na sambuta mutu me yo akolo mouvement neni yo bandu binaka ya no binaka to sala ki place ya son e wingi rento mbuta mutu ngai to telemi boso ya son mais c'est il faut bando yem mbuta mutu abi menga na yemba kate nga bo yemba na yo déjà on voit bien titokei mbuta mutu bando yem abano ko la banse même mutai ayo former mingi sali solisto tigele maître zema bakumukangama timbuta mutu bandi ko yemba to sali station ya sortie à station na moto mbuta mutu ko chanter yo bigara tant loupe MPC bani biso zena maîtrise po ba gérer na biso to leka moi succès ba succès to leka oui ya ki sekati ya ki seka donc on dirait qu'il y a un rento bien tenu. Il y a un rento. On dirait qu'il y a un déranger dans le camon. Donc rento, il y a bien présence bien. Ah, il y a bien le rento là. Il y a côté Seigneur Torana. Côté ouais.
ye kolata siko ye na radio bando simba te ya osimba te parce que na mona jour a sorti oui na to kuta na rento alati na bina zoya mais na kuti alati teni balongole ba pesa la l'idée balongole le rento bilamba basengi akalo ngona pesa l'idée oh po ya sai na ngo ebelite ay bongo bolonga ka bilamba ngala tshiko ba tushikaka na ebite soki nene eleka bien te rento aboya likambo wana ay community bakale toujours mon aya répétition oh na longoli rento na Mandela ina chanteur très mystique raja rifoke bon oh ba comité ti ba nini ngana ipsi lo wa bango balongo ngape na landi bango na tamboli ndenge na longa station na landa rento pena mais reto abi ya nakatso moke reto na yamba ya lobi ok c'est ezaki na moi bien mais siko ezaki lokwa moi qui yanki trop ok kasi yango wana tena ki yanki wana esali moi bien te ba condition mo biso to linga onte so ba mise ba musique oui pour entourage à la station ezaka ba yanki na ba yanki so ye concert okutaka mibali na mibali soki basi bazali moi likangolo na nga basi ba ngati no keso rien ba oya te banzeri ba oya te ba yanki trop rento bene na na landi rento donc moi mkesiko na masolo to beta na wenge pe na rien te wenge zali wana wenge zali po zali wenge zo beta zo beta ne ba succès da mon père ba succès na bango zali ba beta na bango oui voilà ya makambo ebandi oui aussi na ndenga bien quoi bien organisé biso sko to zaki sko kiyanke et donc le master station Japan ba yanke to savez na banzele te banzele station bazali sur 2-3 ouais donc lingo il faut que na mouvement basi batombola pe mouvement ouais ba mama il faut azala na réunion sa mama so ba mère te biso to ngazala on to solo bosala na basi te taba bi moi sinzambe nandimi mado sikidi pour sortir moi sinzambe pour nzambe oui mama oui biso ba joto za soria reto lo belo kono bia streetir amoni streetir orchestre ça qui est parce que na mona rento ponga première fois na super rento ça station Japan na moni ndenga sali on dirait ntelo moko bo kwa mwana maele ya dia ba chiki avida na mona ndenga sali na makambo e osimba te vo mena na travailler na to sali stock control to bandi pe makambo oui siko to osanga ba voix msusu oui to zena ba système moko clay oui yene mtu ayisi bisoke to na jomo beta ka de kuna to ba to ke no lukai wana ni roi Pelé Marie Paul moto ya funa pese mboto ya solo to ke na oso ndo mukonzi ya boko zo ya kota selembao donc au cas c'est na bandal mais boko luka Marie Paul na selembao oui to ke na makolo na clay na rentoven wana siko nini na poto yeba fa 87 ouais donc avant que tu wenge bino si bozwa ki oui to yemba na ye to zana Marie Paul mais un moment nga ba mokano ngesenga ifona tambo c'est siko bete so aseno ngende ni ba ipsino ke Marie Paul mo yemba na bombo so ouais to kei to komi ba si so balabala direct to mona ya kango azoya aro yemba déjà ya ke mo ya bien to sepeli to biye wana en tout cas hier ayemba yemba te to zui to mona pe ya kango azo wa kazoya donc na nenga bien to solo na e to kepe bandal to bandi pe mouvement na Marie Paul to zaina mais siko ya comme l'idée pour yenga na yamba sika ya comme l'idée na orchestre na comme l'idée bo ezoye mais ya comme leader ya nini ya nani ngana wana yoza leader comment mais allo bon ndenga lingisa on simplifie non on discuter na ba monter bon ouais mais tu as tout la réalité ce que ça qui bon côté ou le ça qui bon stop contrôle ça le Zizi et les 956 samouraïs ngana seigneur Toranaga orchestre na biso o comme leader pona ni na chant ngana yemaka danser
ngana lai yo savon ngai maka nyoso L'univers Andy Iris, style et qualité. Partageons la sape avec Andy Iris Boutique. Votre habillère conseil vous propose des tenues vestimentaires de qualité à un prix à la portée de toutes les bourses. Nous sommes là pour vendre beau. Andy Iris, c'est la qualité des tissus. C'est la finition made in Italia. 100% Cento. Omoni mbondane sala ke j'ai pas histoire na yo. Mais au yobo ça ba voix ya lei ce que loko moi ta kala ba ndiko na mino ba fanatique na mino arrête ya que c'est mieux ni stop control. Stop control. Bien tel para jao nous. Dona chilo mo elo amukia. Moa safina ngai. Bandangana banana kolinga ya bibompa ye nano nazwa ku ya boyeve à des samouraïs. Ah wana siko pas orchestre no. Ouais stop control. Stop control. Ouais. Wana nginze mona. Yanga. Bon beta be ba disque. Non to bimsa disque te. Bona maripo lelo ni mosala isiko na maripo na. Ah to ba concert kaka ba mouvement ndenge to beti ka ba concert na stop control to beti na ka sa deux concerts. To beti deux concerts après ngana tamboli na tiki rento na maripol. Yo ngwe bon. Na zela makamna nga sala. Ah mais yo no mais que c'était na otangi biso n'est-ce pas ça va dire ça mais otangi biso ko kesi. Belé parce que na bo bo. Siko ba no loin. Nzela. Ah ipolu ka nzela. Ponga mama sana ba obeta lisute. Na luka côté na ko obeta musique o sepelisa. Na ça n'a rien à prouver quoi. C'est comment il prend un niveau que au bando sala disque. Niveau to comment il faut ba disque mais biso ba moyen za la guité quoi. Na stop control. Ouais, moyen za la guité. Pour ba mon boulou pe ya kikaka. Soubani ba koma ba chef, soubani ba koma bo. Oh, mais stricté les beaux stricté tant. Ouais, mais bon biso to respecter. Attends, à Congo, tu respectes, tu es respecté. Bon, entre biso, tu sais comment ça se passe. Hein? Donc, après, on a tamboli. Oui, na kei. Na zone mouvement na kala. Drapeau blanc, mon âme fétiche. Naba, to comme naba shiga. Et là, on a bossé sous petit nanga sous soazagi na fondation na Kapangala. Mutuka munene. Il était là. Tout ça, il Kapangala, rento. Kapangala, quartier là, t'es? Est-ce que bandi boulot na boulot na bandi boulot na yona. Et puis, nous avons fait un petit nanga. A bossé, donc, à Zalaki, Kapangala, Mutuka Mounen, à Zalaki. Tu bossé avec Elliot Mondobe. Ah, nous sommes au Canada. À Zalaki. Mobile Borke, c'est. Nde balobaka borkesa mike ba désordre do yebate ngana tiki na kena monter na zongeli mouvement nanga pour commencer ko prena na sala mouvement nanga allez to kumna bashiga ona komi swede te to betaka ndule na shiga ngana shiga so to point to yemba kambonda te ah bozo beta mnoka ndule to betaka ndule na shiga to betaka ndule au sala jour mon amon na répétition to répéter ba na ba papi kanyans na moni Costa Rica ay kozwa shiga to solo na Costa po mutunanga Costa pa mutambonda te yepe ya beta na ba historia ba makambo ebele ayo sanga ke ana besoin petit shiga pour mouvement kuna kitambo mbonda elinge pesa mutauti na nzembo a part donc a milongai shiga mutazalite ngaba kozwanga te bazwi shiga ke kitambo neti lelo lobi petit anga rep me mokili mo imana mukongona succès dance asala succès quoi longo tanga longo omoni akei rep oui lobi tanga zongi rep na biso shigaro ngabi mais qu'est-ce qu'il y a abi me vena o comprendre betenga bloqué o memi ki sasa na mukongo bisankele salami shiga bani ondroine biso tika na mofuma na biso
après donc Camilo aye we sanga naya basalisi mouvement à part Swede wana basali Swede moko boy yanga Swede nguto yaki nango na sekado donc Swede wana basali yo siko ko intégrant aussi oui na kesiko makama mikili normalement nga ezalaki programme to ke Lubumbashi oui so to zongi bon ba ke potonga na tikali c'était comme ça de to kana ina ba ponga pe na zaina makam na msu mais ezalaki kaka to kende le roi match ezalaki na kata kitambo donc mabo watio na liste pa poto kitambo wana mboka na terrain na ah bon siko ba trikela match obe basande non na bi boulot ah ouais ben boulot na bi boulot ngaso nazali fo zonga na bi boulot wana siko kuno wana role ni na wemba oyemba na yemba da be so bolo wana oyemba ngoma na yemba pourquoi tu suis tenté jour au attend oyoka banzembo nanga na tambo na album nanga na sala 3 albums oyoka ngope mais ça tout na yebite que ça na yemba pe na papa wemba ouais chez chante mbotena ya mbotena ya suka na suka izala ndeni ah bon ayo mauma zong sabisole yo ah bon na la poste voilà sali a fait nouvelle critique bon béton nouvelle critique oui avait beaucoup wana zaki au musicien yo bezaki ça inde na zali na groupe nanga vie nanga okeka ko mo repartir non abenginga okibanga mtabenga wa convoquer na bureau na zoya bo toyeti na kutivie na studio oyo ka iloko na okia basa iloko pi bongo ya osango lo ngabite na osango siko na bete ngo kamba mona leki via pesa ngaka bakumu na utia bampela ba Orelina Yolande na tie Orelina Yolande oye bino baseka mpela ye kina lonzo kaolo na mbeleli sanoe mama ai moko lele ayo mauma 5 ou 10 en tout cas omoni siko de senga émission omoni eloko otika evre wana ya kosakana te batu baye ba tete ça yo lipa balia balia na lipa balia gra okase ba table pe batikela surtout zolia banso balia ko koleka ba table ouais c'est comme ça biso a petit na biso ngaza la fière na petit na biso tana o ka bango ça me fait plaisir na o ka fali wow elengi tana o ka bakapanga la mutuka munene ba titina al capone na oyoka donc rappela ça succès ça me fait plaisir ça donc il faut voir mo continuité relever ça là ba koko na so batikela biso rien po balinga relève te o ya yebi kaka donc itia okufa yango akufi nango atikeli bino pété et que dans les vides il faut tout barotika pour lâcher déjà tant va vivre ya on mona na poto na forma mingi bambisi nga ba petit belle sikole boy na Suède na bo beta ba concert na poto bo comment fait effectivement nini bo comment ina poto to comme 91 le 25 août le 28 toqué Aurillac to bandi ba tourner to beta na Aurillac festival éclair toqué Dijon toqué Suède tout ça moi tour à France boaki na bana boye combien de personnes na orchestre toaki Shiga donc Camilonga na chant oui il y avait petit Mimi Orange na Mbonda Kennedy Mbala na Lokole Mopeko Las na Ngongi Saddam Hussein Chéri Boko na drum Belegu na Sente et puis na Petit Lebo à Obina mais c'est quoi comme au bois si vous voyez qu'il peut tika alors pour vous on va ça expliquer to beta to zonga après mais tant to combien ayo bika bato ba aussi mbongo organisation zaika bien te mbongo yo mona na te donc ba misi ska ko la le community neti talaka bale ba chef mais ko le mouvement zala ki manager zala ki sekado oui adonkale yem dawo manager ba mbongo ba makamtume simba te bitumbe bimi bobiso bitumba babunda donc Camilo Shiga ba défendre quoi na sekado babunda na sekado ngana yo kuta kaka bitumba ba isinga babunda ki mais
baweleli nde basente bamakambo ebele. Donc c'est que makambo na kati bamona clarté te ya makambo mbongo bamona clarté toyaki mpe na bapeti ya ndeti bamimi orange bakennedi mbala bapeti lebo bazali na bana mike sikoyo déjà pose ala bien folala bien yo mpe kaka poto ndenge eza tokomi gauche droite mwana na mwana bendana baneni 91 wa tokomi 92 91 wala sikoyo bamakambo ekomi na donc sali une année après désolé bando kota ti 83 je crois bamise bake Suisse sikoyo ntango beti nyonso wana toye na mbunda boketu mobala mama Didi Asoba napesi mbote motamba napesi mbote na mama Didi Asoba sikoyo boketu wana boketu sa yaki poto asa yaki a régner mabe boketu wayembo asa régner wana sunda mise beti isankele yo bima après donc sundama boketu tant boketu uti poto aye kokuta sundama oui boketu ça se régnagi il faut respecter mutu wana oui ouais apesa mbunda lokumu boketu to lobaka mutu to kutana makaba politique teni to zona mutu wana petit frère voyez soki yete me biso donga okena obeta mbunda te talaka ngasi kona kena mbunda po epesa ke lingi moko boye donc lingi moko boye a valoriser yango likanga na isaka batu lelo ngaso na moni na benga ka président mo azoseka webo azoseka ay bate pourquoi na benga ke président ouais apesa eloko na valeur tu nga respecter avec na tout nde bazakana bana ba shiga donc c'est ça ya omona ngana poto na beta ka mbonda jour petit mo mbonda kobima awa otie maboko non tu es obligé tazana bango ebela awa siko pona yomo siko pour l'instant ça nini pour l'instant va tourner bien on sait qu'il y a Japon bamboka nyoto bamboka na tambo ba Japon Kiba Nouvelle-Calédonie Guyane Suriname banini sans côté Europe awa Brésil nakina misusu ba cours de danse misusu nakina ba concert misusu na accompagner batu donc na tambo bamboka ebele na sali 3 albums liboso na sali banzembo premier album ya mona ma fétiche na beti banzembo typique on a beta na Litifon station Japan Stop Control et on a sala qui album na 83 et 93 oui après na osala disque demandé mbonda on a beta ba ibo na beti ibodo na beti paye kokolo okokamboko eloko ite jelu donc ba blog on ngona auto beta na soda kitambo oui ozongisa ki na zongisi yango lisusu et après na osala ce troisième album na groupe na ba petio bazalaka ponga na sana groupe na double traction chef d'orchestre Rigo Kibwila donc orchestre na bien so de kufa kite bana Suisse nde shika za orchestre ngaya ko ezali ko ameno ife bozonga na mona na bien na pese moto shika tukutane na bien shika sigo bozonga mais bozonga pour combien d'années bozonga quand pardon comment il faut vous avoir bien préparé sérieux to nga zonga bon zonga so que c'est kufa donc shika yemo donc anda tikala ya kuna bana boko so zana na ba misenyos shika ne ba Suisse kuna oui à part chéri boko kwa Londres ngana ko to ba mise baza kuna mimero ja kuna petit lebo ba mise to baza kuna ba condition comme te panza les entre biso a miseti surtout a famille au monde to zari wana to a vivre et c'est comme moko ti le shika petit nanga ba mutu wana ba petit nanga za na ba bakutinga na musique na peta na ba moko donc ba condition kaka ba condition yo bika ba condition bo utaki mikili bozonga donc bona disqueté to prenait déjà quoi enregistrer mais na ebeske kindate donc to suka bongo bosombe be bilote pour pas inde bozonga ande ba ko sezonga rien to somba ndeni biso to wana na ba concert oui parce que chaque concert ba no futa mbongo no mbongo ezalaki te bapesa biso mbongo ya transport bobeti concert mbongo ya transport mbongo ezalaki te sikoyo nde osali batourne yo moko privé omoni ke seke banda okosa bino oui mais toomona mbongo tokoyeba monte ezokota oui après mbongo yango eza te baofuta botel a danse biso tobamise tokaskade tokaskade quoi ale mwana sala idéologie et osala mpe ke efe koko abengisaki groupe
na Suisse bakei soit que bazonga mais bazonga tozonga non batika sur na Suisse kuna tile ona zela bango shiga na zelo non c'est la shiga na Paris shigaro na zela kae obela na pese moto ya tikale na bien moko ba biga sumbu na pese mote voilà soit yo qui a ofinga oui aussi tokuta ya banga fort fait ça émission mais le zaki matanga je pense à ezaki ba panza 40 jours ya Medo Pako Raban a Mede Pako Raban moli moné pe na kimia na mona shiga to wana to kina ba biga sumbu to kina bate belé ya Suisse wana bazalaki connaît fodi le vouda de na Lausanne na pese mbote bazaki ve belé to zaki pe na ya binga to solo na biso pe na mona kina masamo papier comme ya prénom masango pe bunginga ba ya to fana pe na ibo na to kanga pe photo na ye mais c'est là qu'il fait toute sa émission bon contre temps donc il y a qui dans Suisse pour un concert OK pour un concert na ba misi après azonga Suisse non akuti makambo bien kuna par rapport à ah par rapport à Suisse il y a compris avant ouais so ika ma trop koto eza biso ba soda Paris biso ba soda ba kumana OK ba tu vas dans Suisse ba ko avant Paris te awa benza de bela mutu awa benza te monobi ka moi so mutu avant na Suisse na Angleterre pas avant na Paris école militaire au Kokaza awa école militaire donc ana tikala na nga o tikala nga yumo na tikala nga moko o siko kenda te pon na tikala na sa album voilà siko musique ba massa bakendaki ba zonga lundi donc bakenda samedi vendredi ba zonga lundi yo ebi ozi la bango na molo ba massa zonga te bela esinga te biso koto kitoko banini faut venir ngape koto na zape engagé moi na galozia na il a fallu bota ma semaine wana susu donc mais changer peu ba makambo te be bino webe bozonga susu susu zaki moi si ozo a zemi déjà webe bozonga te na ebe na ozonga bon basi la zemi batika ba voilà merci siko que c'est il a bassan kusukuna et ezalika ezalika bosolola ba to solola petit na nga foigo amikolo to solo na nakini nakini wana tika ya bango wana ngeza ke lo mona sala ki ba bénéficier na partout na kina sasa borkesa o tiki no na tiki no na ki o tiki OK ouais siko merci kotala siko musique kotala ba génération yé ba Fali Beritier ba faire musique en ozo mona seconde relève ali bon relève ezali maintenant bazu mutu amsuna azu place nete non je place ne ba wenge ba zoka ba place bo na bazu ba place te donc au moins ba petit na so ba travailler bango moko tamba lui faire donc faire Fali héritier mais wenge zaki jeu d'ensemble Zaiko zaki jeu d'ensemble il suffit le coller ba vivre la musique à jeu d'ensemble mais bon ce qu'on va tambola bango moko donc les différents musiciens na bango c'est-à-dire nezaki na vivre yo ka mutu na mbonda ayebani mutu sente guitare tout ça mais musique ba il faut jeu d'ensemble ouais jeu d'ensemble mais bon ba obeta yemoko net fali soit a obeta yemoko ah oui obeta na bato belé tu vois ana stylité azana style na yemoko avant de créer toujours donc ba ebi boulot ngana na landa ba net petit frère na ke trop na yo ka siko so conseil na makamto lo bien conseil so pesa conseil mais conseil na ça bon ka balinga musala na bango balinga tout d'abord musala batika makama polémique ko finga na bino miso bo finga na trop biso epoka biso finga mutu te po oya chez yo ya mo biso nga polémique te biso to génération ya trio majesty Stukas donc so problème au monde biso to oya oui na finga ngana na problème non il faut ça na munduki bon to bunda mais zaki bongo biso to finga na te yo ka mission so finga OK faut ka fingi jina fingi volo ou be bozer fingi na nini jamais mais yo to yo ka ba finga na po boluka nini ba kufa ka betina oko renyo ko dae ko lia pao boye ba bo beta musique ezaba musique ya eloko plaisir ngaso na yemba te na za mama so na bando yemba do na vivre et on a au conseil bino ka bo beta ndule beta sentiment na yo ko linga te o finga muninga boye concurrence kana nzembo
bimisele ka muninga banini mais fingana mais pour la suite mais ça va bon on va mettre ndule ya mbongo mikolo ya ba bénéficier par rapport à bino bisote bino ce que ça succès kaka biso ka succès mais yo biso to beta ndule o de chiki poko mamutu musique ça ika ba makamoko bo mais yo na famille ko no beta musique lelo to mona ba petite facilité akene ndule mona mosa obina mère na memi petit moi beta ndule na parler biso na parler ngana ke no beta ndule ya kitambo ko ki ma mère na biso andoli ngate na banana yo ko beta musique neni o comme voyou il faut comme Mobutu ba vision américaine voyez ba teke muto comme Mobutu maman le il faut comme Mobutu oui o comme Mobutu orke yoma biso ko to beta musique o bombana tinga leo na so courage tena famille na ngana lo ka musique na non le bobo ba petit so ba bandi moi ça la petit na Jimmy Wing et quoi ça ah bon et yende mtu solo ka temps j'attends ngana ko banda ite pour ça qui musicien bandit tout na va na biso série na siko yo idole ya ngina ba série no na idole no va tangela ta des idoles no ba no sepela na bango tamisato ngai idole na ngai folo ko ka bande ko no mongo non batumi baloba ngo bongo mais siko yo non ngape na ka mongo te na pe mona mai ndombe nani na pe mona mai ndombe musengele ngape na nga musengele bon mais na koli place wa mongo donc mais yo folo ka ngalai lita bembo wala ba idole no pour na linga façon na bango na scène ko bouger ndi wando ça siko chant Virginia plaisir à trop donc ba idole na bango na to comme na suka opesa so programme na yo pour l'instant ba fanatique de bazela nini bo c'est l'album nanga na sina silisi yango na vandi donc na la makamso au sala na silisa iboti nani ibatina mina lala wapyo osusu melenge okinonzoka ye yalo zizirela ye ibotina mikanga motema ye boyoka ngo ya banzemwe bele bana bikoro ba sepeli ba mado sikili ba sepeli omoni boutique ndirisi nde na leli yango nga na yebi yango eza pale ba bilambe ezali kolata yo bika poto mais sikoyo o ya biso ya biso na leli te moko kolele penzemo moko wana boyokani kaka ya kotika na chamba moko ndirisi ya rozala kaka toujours elo na opesa mbote na ba mama Paris madoba mato banani teta na va komona mama ba Gelor masungi na pesi ndo mbote ba bote école mwana moto donc na leli yampa kazali Marie-Claire Lukika Marie-Claire Chango José Kongolo Mamouane bongo yo mama na Ju Dalida bambote bele so ba bébé Tando Roger Mongo ba vena ngashaba donc yampa kazali elaka onza komba o chifoena na elaka onza komba o chifoena ne mila we atankala na bosa des affaires miku mbote bele Frankie Kaninda Losi Lolo na pesa mbote na jibe mpiana de ntingi siko yo oiba jibe déjà ngana iba jibe ava wenge oiba jibe ngai mutu yo awesanga yo luka chanteur moko yakada lakisa yo chanteur mo wala oluka ba musicien no namona balakisanga jibe na yo kandenga zo yemba jibe mpiana ko parce que ba tembre yo bika ba tembre na eti azo yemba ngabite wana kashite na oluka po biso deja ba voix likolo to ko luka voix c'est yazo yemba lokola vieux beaucoup ba seri wana ti net beaucoup yena ngenge mingi jibe mukolo asaka humble pe ndenge to kolela ndenge to za donc mutu akola ni série atako mukolo okozaka na série wana ozaka makambo ato osaki bandi no alibanda po tozana bédication ya ndaku na ya libanda il faut koyeba ko balancer yango
pour soko poni ya libanda soko poni il faut ya libanda ya bien osangisi yango na makamba pale mais ngana sepeli mingi ya merci pena voilà seule personne wa kanisinga ke na makambo te oza icône non nga te dimo la TV na si oka acheter nga la tela raté il faut nazoka muto na succès non nga na sala iloko ezaki pona bandeko oyo baza ba histoire na bango babeta masolo ata 10 personnes ba kutala mais ezala vrai bandeko ba sepela biso za na staff tona ba groupe na biso to beta ensemble za village Monganya pour condoleko bona mona kuna na fitite ne non mona mariage te mariage te ngana ke na fina ngati bon c'est ça la trop tato na nga likolo na vandi bon oui ozala kuna village Monganya nazala ka ngasona ke kuna ba 2-3 jours olai lo kuna nalai na kuna vina ngoleko pour kondo na pese mbote pour kondo azali to répéter na biso amede mfumu pe azali ke bon fumu to apena matra banga trop to moda to na makambo ibele to sala ka mais le quoi ba confinement ça tout gâté quoi merci beaucoup la CPLP na considération na bengo maman oye nga esali honneur parce que mon eza icône mon maso bete sur ma solo bateau yo misu ba yeba ki ote neti eloko beta na vivre wana bateau bele ba yebi te ba ko voir moko ozoyemba wana bayebi mutongo te c'est vraiment plaisir yeyo koki wata nga koza tati wata ba mani wata koko na wanga ata ko voilà merci Bambote Sili mopao mbote nani mopao confirme mide mbote faut pese mbote faut na pese mbote stade la biso motamba na pese mbote ouais confirme mide stade boto pesa mopao mbote ah bon ça la biso quoi oui toza mutia mabete oui quand même confirme mide ba pese mbote motamba vient en raf bote là na pese mbote na Suisse mbote na Carlin bote école mbote na Ndiris merci na yo na pese so mbote na omona vient ngai di bolombo na Belgique wana mbote na officier supérieur Mike Balosa na Braza mokonzi Gilda Sameningeso mbote na général Patience connaît Daniel le force de frappe Biga Sumbu Sozwaki maman Lili Kassanza Ndoya mama mon oncle Alpha Karamba vient na kangala machine de guerre na pese mbote maître Wazile mbote Siko Ali maître Magusho Sango merci vraiment na coup de fil na yo action za ko tulukela nga kangela ngaye na pese mbote vient na ngai et qui confort maître Maf merci mon vieux merci maître Maf na peso mbote mbote na itwa poto yaya itwa poto mokonzi mone na Braza wana mbote lisusu na yo mona Butu Kenzo la Clipperton Hotel mon chroniqueur Pisa Maswako na Braza to sangana ko sangana leki ko kabona oza te dimo la TV ya pona problème te ceux qui to na tambu to bengi ndeko aya sololi bandeko bolingi to zola bino bato bo senga bato belé bato so balinga bango lo baté muso obenga ebo ya TV les karaté tout ça mais TV zana pona neti bo moni kulutu bo c'est le plaisir na basan kusuba kotala ye na babwende na bikoro kuna na kula kota mado sikidi mukongo moko bo tina mushi na mushi na mushi na kenda mushi mboka na ngungi o wapi kasi mbisi mushi est-ce que mbisi eza ngungi kasi te de mais mushi araso ngake na mushi na kenda na uta kin siko na yako na fana so makambisi na mushi wana komi na mushi dakuta na misa moko ala yana ote to koteka makayabu na kikwiti na ngina pe petit to amema pe na luingia to kenda tina kikwiti na kazamba mais ngungi ngana mono na mushi wana na ba to so mboko isi ngungi yibo ngungi ya lolanga de mteleki na ngungi lolanga sezali est-ce que mbisi ezali ngungi ah bon ouais ngungi te ngungi ya ileki la mona ngungi wana na mushi et puis da mboka wana menga kutomoke ya mo likoloka ya mushi wana ngungi za wana tambola moi kasi beso uti so okoti kwil Kasai rivière Kasai kwil il faut les mboka wana il faut les mboka wana tio koma o mata kwil wana tout ça atambo ya mboka mais na tika na mauvais souvenir po nazaka na musike te mais la lala te jour wana ngungi ngungi le kai bana mushina to pesi ba mote wana mboka basengele mboka basengele mboka père na chez moi ah bon mboka nangi ya mushi mais na lobela mingi basankus pour aller ba menga na koli place sa mère na yo ebika to koli na koli place sa maman père na ngalo na oka père na ngalo ba kisengele te soka yalo ba ka kimonga
Oh. Parce qu'on a compris là, t'es un gars mutu Alexandre Kimongo ezali deuxième femme papa nanga, ma Sophie sana. Yem taolo sanga Kimongo Kisengele na Christiana kwa ça. Surtout kutani asolanga na Christiana kwa ça. Ouais. Il est pas Musengele ouais. Donc yem taolo sanga ma Kimongo de Kimongo bele. Kimongo na poto apo beta. Moi Sinzambe. Voilà, merci beaucoup. Zagi moi parenthèse de Fongolaki. Makamboka tant alobia mugeba mboka lokola ba mushi na likawana. Ya mboka muna souvenir na tika longo ya ngungi mais mbisi ça na mboka wana orulia bocho baye. Mais te dire comme nous na bako ba petio bino bokola. Il faut bokena ba mboka ba père na bino na ba mère na bino. Po boye ba Congo bia bo saila Congo bia il faut bo tambola ba mboka na bino. Bino mona ka Congo neti Kinshasa. Bokena ba mboka na bino leki Kinshasa. Bokene la village va perdre na bino ba mère na bino. Mais si ko elona ngana sepela ba kasaye biso doya mama samsu tanga na bango abotami na kili mais bichi luba. Mais c'est comme ça. Ba kasaye ba bien. Oui. Bon biso mère ala sepso ki mongo ngana bi ki mongo na Kenya. Ngana kinwa na bi ki mongo na Kini. Pour mère na biso akumona bana baluba ba oloba chiluba. Atuni tata mukadi est-ce que ba botama na mboka ote. Comment tu fais abi na application? Mera so kuma. Atuna papa mukadi. Akumoto. Papa mukadi ayi voisin na biso. Voisin na biso. Bale balo bachiluba. Balo bachiluba masana nga fermer bon poulo. Akoy ko confirmer ba mimi lita ba yebi ba mukadi. Doto kolina bango ba ko bachiluba. Mais babotama na Kini ba mukadi. Atuni alubi me ndeni babotama na mboka ote. Ndeni osala ba ote so na bise na chiluba il faut débrouiller zo sa chiluba. Mais to mona passe. Mais là, tu as luto, termina luto. Termina na luto. Oui, bah. Tato, attendi au luto. Au soit luto, mais. Au soit batté que luto. On kai faka. Pesa ngambeli. Siku yulu kai faka ni. Alexis. Moi, je suis là, Gimongo. Le suis mon monsieur de Gimongo. Mon monsieur de Gimongo. À côté de Suni de Gimongo. Isasu. Nzungu. Nzungu. On kai Isasu. On jale Isasu. Siko yoka Isasu. Isasu yo. Na kisa siko Isasu. Nzungu. Nzungu. Bon pondu de Gimongo. Liwa. Pondu de Gimongo. Liwa. Liwa. Bamso bataboni balobaka bamunya. Basengele baloba bayaka. Voilà, merci beaucoup. On le mot très capital, surtout qu'il tient à Bisso. On le mot donc normalement Bisso il faut que dans ma village natal na Bisso. Obligé. Il y a un mot de petit soba un peu perdu. Au moins la petite on va dans la petite ya baluba ya ba Congo. Ngale la folklore ya baluba pour folklore to ko na ona Kini. Ya baluba na Kintweni. Opso to akoyoka. Oui. Oyo ko fa na mona muluba ema nembo nda Sweden. Mwana mukongo ema nembo nda Sweden. Ngesa ba petit na ngaba de bonheur bazala banzebo abie bo panza yango. Po ba ibi na ba makamona ti. Ba vivre ka Kini so mutu Congolais to so aoloba makamwa Congo alobaka Kinshasa. Bokene ba mboka na bino eleki Kinshasa na bino wana. Bokuta bandako ya solo neti ya mikini. Endele. Te andele wapi bandako penza wo mundela tonga ya gaya kene bakisangani banini mona ouais balubumbashi rien à voir na Kini si ouais kisangani ya propre les propre et on a sengaka bokendaka ngana kendaki ya tamber na ngai sanga kende ba sankusu na roboya bolo ni mona ba sankusu mais la joie de vivre batundenge bazali c'est bio bio oyo kanzala te voilà, Andy risque de l'ambo na bino qui dans village natal. Bon na tuna mado sikidi moi sinzambe. Merci à trop. Tout sangana ko sangeli do kabona bibi shuluka na kurumie. Merci de votre soutien na yo Florette Loire, merci. Merci sous imbattable Turambo ma acha mo voto ko sangana eleki ko kabona. Merci Bika Sumbu, merci na ba soutien na yo. En tout cas, Weza Tedimo la TV, grand makamona zangisi. Bobengie tokoleka ozonga a solo la susu ala gentil na bengie une fois a beti ba solo esenga beta Congolais ne tutika ba continent biso no sali 6 continent wana pour na kofinga ndeko a uti musika nga na yepe na ye ko sala mission yo bando finga siko wana balash balash bayuma sala mo wa continent bomba nozo finga mutu fara vraiment ouais so wa grand ko finga mutu fara
ngabe na pesa mbote na bokulaka chuke lo moto na pesa moto bokulaka voilà leki nanga oui leki nanga ye vana ma musique va ali mwana mama quoi chuke lo moto bokulaka donc na selo kaka yo moko ebika ndenge ezali sans oublier le grand producteur Sanis Production Forever Jimmy Mukelenge. Merci pour tout ma vie. Oui. C'est comme matanga pa papa Joski Kambukuta. Bon, na no courant météo ba na noa, il faut na zala wana ba modèle ba ve Joski. Vraiment bien. Sans problème quoi, sans problème. Dieu sait que ça kena pesa mbote na lwambo. Na tabule ba ve simaro donc ba jojo ba inge ba mbuta mutu kula. Ba tofla kitoko. Donc ba yoto star. Merci. Ezaki ba bino ndeko Teddy Mola suivre bye. Proclamation na landa Kinshasa na Brazza. Sapin sakala mokonzi ya ster. La biga sombo na lata kitoko. Vifalelo oji ya mamoto. Gianni Versace Mazamato. Na lata nanga la vie eza no pousse. Teddy Mola.